Merci papa Roger mpo na kozongisela ngai lisusu maloba. Bandeko ba bolingo, nakoyebisa bino ete boyeba yango ete ndenge makambo ezali kotambola ezali mawa mingi mpo na bato oyo babengi ba combattants, mpo ete bazali koyokisa nde la communauté congolaise soni awa na poto. Bandeko congolais oyo bino bozali kuna na RDC, il faut boyeba yango ete bato mingi oyo bazali awa na poto lelo, ntango bazali koloba ete ntango mosusu bakokomela o SMS, ndeko, il faut botelema mpo ete bobunda te. Ndeko, bitumba bango bazali kosala yango ezali mpo na mboka te, mais ezali mpo na baproblème na bango personnel. Bandeko, poto oyo bino boyebelaka poto, poto esi echangea. Yango wana tokoyebisa na yo na moto oyo ozali na Congo, soki ozali na mwa baactivité na yo, ndeko, kobebisa baactivité na yo te mpo oloba ete oteka biloko oyo ozali na yango, oya mbangu mbangu na poto, okosimba touche mpe okolela. Poto esi echange. Bato oyo nyonso bozali komona bazali kosala bamarche, bazali kose retrouver te. Vie ya poto oyo, donc vie ya poto ezali mpasi mpo na bango. Bandeko bamosusu ndenge bazali wana, bafacture ya courant bafutaka te, bakatela bango bacourant. Okomona na butu ndenge nini basalaka. Tala kaka na kati ya poto, ndeko, okende kozala na mbabula na butu, soki ekoki, okomona moto atie mwa makala na ye, apelisi moto, ale echauffe mwa ndako. Après, ale nsima abomi yango, ale azwi mvwela to bulangiti oyo ya kilo wana, alafiniki ti lobi na ntongo. Wana vie nini wana? Yango wana omoni ete bato wana nyonso bakomi na kanda ya Joseph Kabila, alors que Joseph Kabila nde moto atindaki yo ya na poto. Joseph Kabila nde moto ayebisaki yo ete non, ndenge ezali wana, kofuta bafacture te. Mais soki bozali na besoin ya mbongo, boluka organisation ezala, bokoki kocontacter ata ministère moko bo bolobi: tala, biso bacongolais boye boye, tokutani na bacongolais oyo bazalaki na Libye, bazwi problème, Joseph Kabila asungi bango te, avion mobimba ekei. Mais soki yo oyebi ozali na problème ya mbongo banini, au lieu ya koya kofinga Joseph Kabila, kosalir image na yo pour rien, il faut ozala na technique ndenge ya esengeli ya mbongo. Mais esengeli na bino ya mbongo, bino bozali kokanisa ete ndenge bozali kosala wana bokoki kozwa, mais wana te, parce que Joseph Kabila aza komona makambo bozali kosala ezali badistraction mpo na bango, mpo na ye. Bandeko, poto esi echange, poto ekomi mpasi. Bamosusu okomona kaka te akangi foto, atindeli bino, alati costume, bolobi: ye yaya abonga. Mais makambo yaya aza komona awa, bandeko, deux fois te, deux fois te. Foto ekosa bino te, foto ekosa bino te. Bandeko, bafoto mingi nde eza kokosa bato ya Kinshasa awa na poto mpe molukano somo. Tala bandeko, tokoyebisa bino vérité. Boyebi ke bino bato ya Kinshasa kutu bozali na wanako, biso nde mutu bato ya poto tobangaka bino, mpo ete bino bato ya Kinshasa, okomona moto ya Kinshasa mosusu ko aza mpenza komona na 30 000 $ na poche, okomona 50 000. Mais moto azali ya na poto ko abeta bambula na bambula, atikali ata kokanga bamontant wana te. Mpo na koyebisa bino ke poto ezali seki te. Poto ezali ndenge nini? Ntango ozali kosala, boyoka bandeko, ntango ozali kosala, mondele aza mayele, Mondele ntango ayebi ke moto ntango mosusu azwaka 3000 ou bien 4000, on dirait mbongo ya poto ezalaka, ntango baza kopesa yo 3000 yango, esika mosusu yo ozwi mbongo, mais mondele aza na technique, aza kobenda mpe mbongo yango eza kaka kozonga kaka na compte ya mboka. À la fin, okoya komona ete otikali kaka 0 0. Bandeko, soki toza mayele na ndenge tozali komona bamisala ya 5 chantier ndenge ezali kosalama, tokoki kutu koyokana, tolobi bo tosala communauté moko, biso badiaspora tosangisa mayele, toluka sikoyo tokende mpona kosala mpona développement ya mboka na biso, au lieu kozala badistraction oyo barwandais o boye boye. Tokende na mboka mpo ete tosala likambo ya monene, mais rien, baza kodistraire kaka bato. ete ah, bato na Est kuna bakufi 8 millions. Est-ce bosepozaka mpe question mpona kotuna combien des habitants oyo bazali kuna na Kivu baza combien? Ntango bolobi déjà 8 millions ya bato bakufi, alors il faut koyeba na Kivu et surtout na Goma, esika oyo bino bolobaka ete esika nde makambo elekaka, koloba kaka Goma, Rutshuru, banini, babukavu, il faut koyeba nombre ya bahabitants nyonso tu bazalaka combien. Po ntango déjà bolobi 8 millions bakufi, il faut sikoyo kosala statistique. Donc ntango 8 millions bakufi, kuna batikali combien? Mais ntango bozali koloba makambo na bino, tozali komona population ezali ebele kuna na Kivu, malgré bamakambo ya baviol, banini, mais bino nde bozali koexagérer banombre ya bato oyo bazalaki violés mpe na oyo babomaki bango wana nyonso, mpo ete politiki na bino bozali komema politiki ya solo, ya saleté, ya lokuta na lokuta. Bandeko, boya tosangisa mayele mpo ete tosimbana, topesana mayele, totonga mboka. Badistraction oyo totika yango. Namoni badistraction ekomi kotinda bokomi koyiba na bino na bino, soi-disant bacombattants. Bandeko, ngai mama ozali ko nazali koyebisa bino, ngai ko na makambo oyo bino bozali kosala, na balite oyo bino bozali kosala, na préféré kutu ko nalia na nga mbongo ya gouvernement ya Congo, bapesa ngai mbongo nalia, ke nalanda bato lokola bino, mpo ete bato lokola bino boza bato bozali kodistraire bato. Moto oyo bozali kosala na ye lutte, boyibi ye lisusu portable na 500 euro. Mama wana boyibi ye 500 euro. Boyebi combien de temps asalaki mpo azwa mbongo wana? Mpo na koyebisa bino ete bozali nde na mitema mabe, bozali na mitema ya mawa te, bolingani te. Koyiba kaka moto 500 euro boye na portable, alors nsima bozali koloba ete ye mama combattant. Bino bokanisi mama wana mpenza akondima lisusu azala mama combattant? Esili nde. Bandeko ba bolingo, wana ezalaki message oyo tolingaki topase ya mama oyo abengaki biso mpona koloba ete basili komonisa ye kimona meso, bayibi ye 500 euro na portable na ye. Na histoire oyo touti kobetela bino, bandeko ba bolingo, bozala kaka mayele. Moto na moto il faut azala mayele, mpo ete ndeko yo koloba kaka ya bandeko na nga bacombattants, okomi komema bango na bandako, makambo ekosalamela yo okondima te. Boyoki ndenge papa Roger auti kobetela bino lisolo oyo tobetaka mbala liboso, oyo combattant mosusu akendeki kobaba mwasi ya moninga na ye combattant. Na banzi boyebi lisolo wana, mpona oyeba kaka ete bato oyo bazali koloba ete bazali na souci ya Congo, mais souci ya baninga na bango bacongolais awa bazali kolakisa yango te. Makambo oyo bazali kosala baninga mabe, bazali kosala yango kaka na bacongolais eno na barwandais. Ntango bango baakizaka barwandais, bomoni teke bato bazali kosakana na biso. Vraiment, toteyama, toteyama, toteyama bacongolais, mpo ete makambo ndenge ebandi kokende, tokobanda nde kolia na biso na biso. Et puis botikaka makambo ya koloba ete tokangela bandeko bazali na Kongo, totindela bango mbongo te. Ndeko, yokanisi soki bato bazali na Kongo botindeli bango mbongo te, bakokufa. Eloko bozali kobosana ete bato ya Kongo mpe, soki bolobi ete botinda te, bokoyoka mpe mokolo moko teke bato wana bakati motema, bakufi ye. Bilobela na bino nde eleki, bilobela eleki. Yo ozali koya liboso ya kamera ya tokobanda kotindela bato wana mbongo te. Oui, okobanda kotindela bato wana mbongo te, mais soki batali yo moko kutu, mpo ozwa 100 euro ya pamba par mois, esengaka yo nde mikolo, esengaka yo baacrobatie. Ebongo ya nini ozali koya kaka mpo na kobeta toloke ya tokobanda kotindela bato wana kutu mbongo te? Okomona mpe ntango bakotala moto yango aza koloba tokobanda kotinda mbongo te, ntango mosusu par mois atindaka na ye, ntango mosusu okomona mpe 30 euro kaka ya pamba, ntango mosusu mpo omona kaka 50 euro. Okomona aza kobeta tolo tokobanda kotinda mbongo te. Okomona mpe famille na ye, ntango mosusu bareklamaka fort mpo na likambo ya bambongo yango atindaka, bambongo ya manœuvre, bambongo ya likukuma. Joseph Kabila azali président ya Congo, il faut to respecter ye, totika bozoba, parce que soki toyebi ete lutte tozali kosala yango ezali noble et juste, bolingaki bozala na ba leader na bino, et puis bolingaki mpe koyiba bandeko na biso bacongolais. Baportable te na bambongo na moment même ya marche oyo bozali koloba ete tozali kosala yango mpo na lutte mpo na Congo. Toteyama, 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 bandeko. Na banzi ete message oyo ekomela na matoi ya bato nyonso, bayeba makambo nini oyo bato bazali kobenga bacombattants bazali kosala na bango na bango. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel Mil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.